Ezali site ya Gaillard, on abe yango site moko ekara molai, babiloko ya world toujours ya vieux Maurice Premier, boss de boss, le boss de boss. Donc napesi bambote place ayali. Délire sur délire. Mais David, message fait ya mwana yo otrouve, tala bato na nsima plein. Eloko ya boye, David, olobani na mboka oyo tosunganaka, olobi nini? Fête eleki mpena pepele kitoko. Mbala liboso mpena tala fête ya mwana plein à craquer, donc osolaka bien. Hey, maman Jacob, Oscar Jacob. Ça, c'est la bourgeoisie, j'ai confirmé. Si. Oscar Jacobs. Mais David, qu'est-ce qu'on a changé? Hey! Ben, Moïse Premier, David Azoya. Classique kaka, mais merci beaucoup. Bobola ndenge mwana Maurice Premier, le prêtre de tous les prêtres, Maurice Premier. Donc petit na oyo wana komeka na koniata ye na kofina Anderson Fale, grâce edo ye nde idéologie toujours Mike. Congoyasika.com, congoyasika.net, c'est votre site. N'allez pas ailleurs. Vous allez trouver toutes les infos sur l'Europe, l'Afrique, etc. Donc je vous conseille d'aller sur congoyasika.com, soit congoyasika.net. Bonsoir, bonjour encore, venant Maurice Premier, les boss à Congo Sika, mokonzi ya Congo Sika, place nasala mosala, mais mpona mwana kaka, mpona mwana biso, yango toye lelo na mbaka baplay ya mboka oyo, bandeko na biso ya baivoirien bapesaka message na bango na fête ya mwana, fête esololi, bato basepeli. Mon frère, comment tu t'appelles? Ah, moi c'est Willy. Mais Willy, je te vois bien habillé là, tu fais quel pays là? Pardon? Tu viens de quel pays? Je suis ivoirien. Oh, tu viens de Côte d'Ivoire? Ouais, Abidjan. Mais comment tu as trouvé cette soirée aujourd'hui, la fête de ton fils, Véron Bola? Comment tu as trouvé la soirée? Ouais, la soirée était parfaite. Et c'était bon, tu vois. Donc tu as retrouvé les saga saga, c'est tout là-bas? Bien sûr. Les saga saga, tout est là. Il n'y a pas de problème, tout est là. Donc il y a toujours la bourgeoisie bien habillée. La salutation des gens qui te connaissent à Stockholm, mais ils vont te suivre là, c'est Congo Sika, le site de boss Maurice Premier. Yeah, I gotta. Take it in English, take it in English. Yeah. I got to shout out to my homeboy, back home, you know what I'm saying? So, I don't know, man. I don't know, man. Everything. I see, you are very happy, I see. Yeah, I'm so very happy, you know what I'm saying? Everything's cool, the party's going on, you know what I'm saying? Bitches all over the crowd, you know what I mean? So, you know what I'm saying? That's cool, man. I like it. I like it. Yes, thank you very much. You're welcome. Thank you very much and Yeah, you're welcome, man. Have a nice day. So thank you, welcome. Mon frère, tu as un message à donner à la communauté congolaise et comment tu as trouvé l'anniversaire de votre fils, Véron Bola? Ah oui, ah, voilà, c'est très gentil. Moi, c'est Yao Samuel, président, tout le président. C'est très gentil, Bobo. Merci beaucoup que tu nous invités. La fête est bien sortie. On a aimé ça. Moi, je suis ivoirien, 100%. Bon, on a aimé la fête. La fête est bien s'est passée. C'est toujours le boucantier. Il y a les deux gars qui sont dedans, mais quand même, on a La bourgeoisie. Voilà, le terrain, c'est un peu glissé, mais quand même, on a arrangé de faire ça bien. La fête, toujours, on est toujours ensemble. C'est mon frère Willy, il est là. Bobo, c'est mon frère aussi. Il y a mon frère Titi Kouchi qui n'est pas ici. Le gouverneur. Ah oui, le gouverneur n'est pas ici. Il dit bonjour à lui. Il y a le Gérard, Général Gérard qui n'est pas là. Ouais, ici, dans la frère, tout est passé. Bobo même, c'est mon frère. Moi, il n'y a pas de gâté. Donc, Merci. toujours. Yeah, c'est la Ouais, ouais, qui gagne. C'est pas ça. Oh, Didier Drogba, Yaya Touré. Ah oui, toujours. Il y a Touré. Non, on va faire de. Il y a Kolo Touré. Ça passe maintenant. Donc, ça passe maintenant. On dit bonjour à tous les Congolais qui sont là, tous les belles filles congolais qui sont là. Bonjour à tous les Ivoiriens, bonjour à Côte d'Ivoire, bonjour à tous les Saga Saga. Merci. Mon frère, je laisse, je prends David Mukono. Lui, je l'appelle, il s'appelle un catalogue. David Mukono, il a un message à donner. Là, je suis à Congo là. David Mukono, je l'appelle, il s'appelle un catalogue. Là, on va fermer là. Il est 5 heures, vers Maurice Poleto Kongama solo. Mais David Siliki. David, osiliki nini? Na comprendre te. Oh, eza site avec Maurice Premier, passe à l'heure osepela. Osiliki nini, David? Nasiliki mpo basapeurs bakimi. Oh, basapeurs ngo bakimi, ayi fata mwana no osepeli na kimia. Namoni basapeurs vraiment yawa baya kosala émission moko boye, basapeurs bakei totema baquestion te, to bakimi. Ngai naochange trois fois na minute oyo. Donc nazela yo kochange mpona vena Maurice, mpona vena Maurice. Naoke change trois fois. Eh, chuma chumanga ye. Papi Abedi, maestro très très fort. David ako changer pour mwana ye Veron. Délire sur délire. Mais David, message fait ya mwana yo, otrouve tala bato na nsima plein. Eloko ya David olobani na mboka oyo tosunganaka. Olobi nini? Oh, fête eleki mpena pepele kitoko. Baliboso mpena tala fête mwana plein à craquer. Donc osolaka bien. Elakisi ke osolaka na mboka oyo. Merci David. Bon, na ngai nazela yo. Zela ngai. Eh, mama na ye. Ah, mais ah, David, on a mbongo. Tina Jacob. Kenzo, ayo vena Moïse Premier, David Mukrano. Eh, maman Jacob. Oscar Jacob. Ça, c'est la bourgeoisie, j'ai confirmé. Si. Oscar Jacobs. Mais David, qu'est-ce qu'on va changer? Eh! Vena Moïse Premier, David Azoya. David Azoya. Bana Kongo ya Sika, toza awa, masolo nyonso eza carré. Donc tobengi mpe tomoni kaka ambiance makasi. Yaya ya koleka nano na micro ya Kongo ya Sika, ya kobeta nayo na se awa bamase. Donc bazotambwisa, tala kaka, eza kaka masolo eza carré awa. Kongo ya Sika ekandi Scandinavie, ambiance donc ya kosakana te. Tomoni awa donc na fête ya mwana bola, Kongo ya Sika kaka na top, ekangi masolo awa. Fête moko ya kosakana te, baswagere bazoleka. Yaya, tozwi yo na pied levé, loba mwa message moke mpo na fête oyo. Kongo ya Sika ekangi masolo awa, lobaka quelque chose. Kaka ndenge tolobaki ve na biso, namonaki na fête oyo tozalaki ya TKL, Kongo ya Sika ezalaki kaka wana. Lobaka quelque chose, omoni impression nini na fête ya mwana biso oyo? Bon, fête ya mwana ntuka ezoleka bien, kitoko makasi. Bon, omoni ke ndeko na biso Bola, bon voilà, abengisi baplay na ye, donc baproche na ye po tofêter ensemble anniversaire ya mwana, une année. En tout cas fête eleki nango très bien, mobulu te. Bon, baplay basakani, basepeli, babini, voilà. Donc ozomonaka misiki nde ozobeta, ata tobinaka te, mais en tout cas félicitations pour la fête. Merci beaucoup. Fabrice, yaka nano. Bana Kongo ya Sika, baplay ya mboka baza awa. Loba wewe, loba ata quelque chose mpo na fête oyo, na ndenge omoni makambo Kongo ya Sika ezobude na Stockholm. Ouais, babi bobobola sololi ndenge ngai ezalaka quand même. Balobi biso tu tosangani ata esengo quoi. Donc anniversaire ya bobobola, toye mpona kosepesa ye toujours quand même. Batoro baa trop, tous les moto aza donc toro, à part bamasala ngai bave na mosusu, bato nyonso baza batoro. Ngai mona oconfirme atake Fabrigas, ouais. Mwana Kongo ya Sika, yo nayebi ke oza moto ya boîte, solola quelque chose, pesa bambote na yo epa Maurice Premier esika azali, asentir ke Kongo ya Sika kaka ezocartonner na Stockholm. Mwa message. Ouais, si, Maurice Premier, le boss de boss ya Congo ya Sika, toujours divagation. Bambota te bisika oza, Maurice Premier, bambota trop. Donc toza na fête ya boyebola, mwana akokisi mbula, donc mwana na biso kaka. Toza mpe na Mike ya Mike ebima ye moko awa, mais tomoni bato baye na divagation trop na Stockholm, divagation trop ekota na Stockholm, batoro baza ebele trop. Masanga Fabrice Mbinga abeti bilele, Fabrice Mbinga le Galaxie de Scandinavie abeti. Masanga Mike yabima ye moko abeti forme, Fabrice Ndala so abeti forme, Daniel Chek toujours mal, mais Japon batoro baza ebele. Mais Anderson Fani, bino bamoni kaka, donc tosala classique kaka, mais. Merci beaucoup bobola ndenge mwana Maurice Premier, le prêtre de tous les prêtres, Maurice Premier. Donc petit no yo wana komeka na koniata ye na kofina Anderson il fallait grâce doit ye nde idéologie toujours Mike. Mike motema ya Nathalie toujours idéologie check kitoko ouais. Eric namoni nasepela trop Congo ya sika ezo cartonne na Stockholm na Swahili. Kika kitu kidogo na Swahili bamona ke eza international. Sema kitu kidogo kitu unajua Congo ya sika toza bana mai lobaka na Swahili beta mwa Swahili moke mpona basentir. Ok. Kongo ya suka. Congo ya sika. Kongo ya sika. Kongo ya sika. Nafurahi sana. Soska. Pak. Mike tomoni mpe ndeko na biso awa aza wa prêtre donc bana Suède basololi. Merci beaucoup. Mike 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 aza awa baosolola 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 Kongo asika esololi. Kanga bando loba nzambe na ngai David a changé ah nana David ah nana vie na ngai ya mboka oyo Alvaro très fort David a changé wana kanda ni David avant nazwa vie na ngai wana kanda ni David o changé lisusu so oyo bapeli nalobaki David Mukreno mama mama Kelly Rangers lege Scandinavie ya Suède totoka mpo na Suède mpo na soki mazozo na mboka oyo mama na ngai tara tikala David oyo bokombi oka boye bakende magasin terasi bakende magasin oyo etuna oka bagente na bagente oyo bakolotaka ya awa. Donc made in Sweden. Made in Sweden. Ya Suède toboyi boye na boye nakosa biso. David o changer message rapidement po biso tolingaka boye oyo balingaka oyo bamoni boye basepeli papa abeli bamona basepeli wana message nini atimbanga bato na yo Swede bayakeli lege Scandinavie baosepela wana message nini? Message ali kaka ke madilu akimi. Oh madilu nani? Talaka elongo moto elongo kwa madilu ayebani awa. Donc vieux madilu akimi. Donc vieux madilu akimi nga mpona nayebisaki ke nakosukisa ye. Tala ndenge alati vieux madilu. Alataka ndenge wana. David Mukano merci. Nayebisi ye nakimisi ye. Nayebisaki ke place oyo boke fête nga na baolandaka na bakokimisa na bakochange kaka na bilamba na voiture mamaka bilamba na voiture bakochange si fa esengise pardon. Merci David Mukano. Pardon te nakotika ye te na guerre na ye. Mbote rapidement, mbote rapidement. Bon mbote napesi ye na famille nanga tout napesi ve nanga Alvaro. Alvaro très fort. Abeti ba plein ya kitoko tolinga boye tobeti tosepeli nde bantusa mwana madilu nakelokaka boye mwana madilu yo mwana madilu nakelokaka boye omonaka teka te le producteur tekela forsuda ya nzambe teka forsuda ya nzambe producteur oyaka loboyo ya producteur na mboko mwana madilu yo. David merci na kanda ozongela nsima mon grand frère Eric photo ozoka bilili awa na vie na yo mon grand frère. We take it in English, we take it in French or we take it in Lingala? To baka Lingala. Merci. Oyo biso toyebi awa quoi. Bon oyo vie namoni obeti babiloko makasi bovie na ngai namoni maki onyati yango mama masolo te polukaka yango oyo vie loba na soirée anniversaire ya mwana na yo Veron omoni soirée ndeni? En tout cas soirée eleki kitoko kitoko mpenza donc. Basala bango bafeti basala bafeti. Basala bafeti mais oyo mpenza ya na top top de top. Frère na ngai, petit frère na ngai Bobo de Bogar asimbi Suède mikolo oyo sans ye mawa trop aye kolamusa biso na Suède donc c'est comme ça. Ok grand frère merci mbote na famille bayebi yo esika bayali David Mukano mbote na mama bato bayebi yo balingaka baolanda. Mbote mingi na mama na ngai mama bana na ngai na parler quoi donc nalela ye fort donc madame na ngai quoi aleki bango tout. Ok grand frère merci zwata na yo merci c'est bon. Merci. Amoni bapoti ya mboka tokanga foto. Ok Demokrano tomoni ochange mwa suka Kongo asika Maurice Premier omoni ke tokotane masolo awa ozalaki na teni moko donc awa oyo teni nini sikoyo mwa suka mpo na fete nalati chapeau natie boye. Ezali site ya Gaillard, on abe yango site moko ekara molai, babiloko ya world toujours ya vieux Maurice Premier, boss de boss, le boss de boss. Donc napesi bambote place ayali. Donc awa toye kaka mpo tosepela, tosepela mpe tosilisi. Napesi Kongo ya Sika lokumu ekekasi liboso, kokende kaka liboso. Omoni nakimisi bango.